Idéal Construction. Idéal Construction est votre fournisseur de pavés en RDC. Idéal Construction vous offre une gamme variée de modèles et de couleurs pour vos pavés en béton. Solide de grande qualité, résistant aux chaleurs et humidités. Nous disposons aussi d'une équipe qualifiée pour la pose de vos pavés, pour vos immeubles, maisons, usines et autres. Pour plus de renseignements, appelez au 090 19 41 889 ou au 089 89 68 330. Nous sommes sur avenue Kilimani numéro 2, quartier Kilimani, dans la commune de Kintambo. Référence Hôtel Malebo, voire Institut Kilimani. Idéal Construction est à votre service. Na district ya Lukunga na komina Gombe na poro ya Selkobi pa ikani la police ya Colin Putu bachaki maboko na mama o musane ko yaka bana ba bebe badite a reportage oyo. Mama, mbote ya? Ye bisabiso na tomoni awa epa ya colonel Putu na bébé. Yo ozanani likamunini mama. Se présenter nanu. Na bumba. Mama on a évité. Na fin dans un hôpital, na monika maman yo aye. Oke nga na yo luka. Yo bota in hôpital ni. Na bota in hôpital ya César ya cité Kito. Oke na tata mosi na yo, nde na moni yo na otika yo te na oso ka ka to ke. Oyo ka si na ni azo ka pe ko expliquer nga te. O to ke nde ka ka na ndako, o ko yeba fami kuna na ndako. Yo mon bali na la zala kiwa. Azanya na libongo koto na triage. Mais yo siko bataza mwasi na yo oyebi bango. Na yebi bango nyo. Parce que na koli de na bunga. Okay, allez-y. Tanga yo kende après. Nga na boy. Azi bango apesi docteur double. Combien? Ade apesi e kanini kat. Apesi so 54 000 dollars. Okay, 14. Na mbango mbana nga pesi apesa ike na poko na bini. Nde ya yeba 12 heures ay ko zanga ki nga na eto bi mato kenda. Doka nga mama nga na yebi na nga yote oto kende kaka o yeba fami na nda nga bi na ko kende te pa azu mwana mba moko. Abanzo kena mwana. Wana azu mwana simi mwana na. Wana memika mwana. Okay, après tabo continuer bo komi andene na la police. Ameminga la police a dit que mobali na ngai ya basa mikanda andima kenga na kende ndao nga na yebi na nga tokenda ko nde yeni mama na mukuse yo yebi na yebi ete otira pe omona ete depuis na bota mana kola yo me yalo bi yebi yo te merci na kumi sinzambe okay mama kumi sinzambe ate jali ka mutoko tuna yo ne boyebani nengeni mwana tata mwasi no nengeni Moussa Ngoyi Barbana, commentaire on les années. Je suis un maman, je suis un maman. Je suis à la recherche de moi dans la banque de moi. Je aboti quelque part, à qui manda quoi aboti. Je suis un peu à Jean, je suis un peu à na je suis un peu à moi si à faire ou aboti. Si je suis un peu à moi, je suis un peu à moi, aboti l'hôpital, moi, à la cité de Toko. Je suis un peu à la vérifier, mais moi, je suis un peu à lui, je suis un peu à Mais maman, je suis quand je suis maboko, je suis là, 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 je suis reconnaître je suis là, je suis là, je suis là, je suis Papa Tika to sololi aza mwana nga ikanda mtu bandaye ko sala yi. Eza bilimo mabende yo sala bango. Mama, oya boti aza nayo. Boza to tuna ye, eh? Zia to tuna ye. Mama, mbote. Oyo aza nani? Ana ngai. Ozo reconnaître ya nayo. Okay. Bongo oya zo lela o nani? Ye nani? Na ebi ete. Mama, oya oyo nani? Na ebi ete. Me ya tata mwasi na bino. Il y a un grand Il y a un grand
Ok. Oui, mon colonel. Oui, na ligina ba ça mon keboye. On a likambo ya mama o ya yibi mwana. Et là quoi li boso to mon les a suspect pour na mama. Ko kende ko futa mbongo na hôpital. Yo oyebi mwana wana te. Oyebi papa na yete. Mboka na oyebi te. Yo kende ko futa mbongo na hôpital. Yami balé. Obimisi mwana na hôpital. Sans certificat de naissance, où le médecin a signé pour que moi n'abîme. Yami Sato. Et le qui moi mi koloté n'a pas qu'à djoumati na kawele, kaka maman moka ke kofuta mbong à l'hôpital, que yé maman koulutu ya mwana, ou ya botami l'hôpital, ou an ape abibisi mwana. Mwana na ti lelo, amona na kate. Lelo to kangi maman wana, a ke kaka l'hôpital, a ke tsous kofuta mbongo. Pona kobimisa mwana ke ya akomi tata mwasi ya mwana oyo aboti mwana donc to mona ngwe sa pe suspect comment na mukia interval ya mikolo na hôpital na kawele bayibi mwana na cité kitoko awa bayibi mwana pe bazo ki do futa mboko toujours na hôpital comment on ezani pona likambo maman alingo iba mwana me raté olobini bon maman oyo ayibi mwana ko iba Bambate, soka salaka, mwana ya famille, docteur fala livrer acte de naissance. Mais acte mokote mokanda mokote ya hôpital. Donc il y a la sika yibi yango, ayibi mwana, puisque ayibini na mwana sans titre. Vraiment, moussala ki toko, vraiment moussala boussali vraiment. Na lobi boye, soki mwana ba yibi normal, jisi sa sa likamuna e. Mais, papa, to hola na likambo eza bianke. Kona gana lobi boye? Hein? Na moni kutu tina, na zomo na kutu tina, akomila hati. Pona ngai, azamo kangami. Mama wana akende, akende, apetu to basi soni.